kiki toko na yo na momengo lelo na lembi na ngai yobu lelo na lingi na ngai liberté okoki kosomba ta avion na kozonga te olake libela na ena kiki toko na yo na momengo lelo na lembi na ngai yobu lelo na lingi na ngai liberté okoki kosomba ta avion na kozonga te olake libela na elaki kitoko na yo na bomengo lelo nalembi na ngai yobu lelo nalingi na ngai liberté okoki kosomba ta avion na kozonga te olake libela oka. Na yon to kabona bandeko na koma libre Utanga na yon to swana bandeko kangelanga yelongie na koma libre na koma libre ou Utanga na yon to kabona bandeko na zuwa yanga indako e Utanga na yon to kabona bandeko e na koma libre Na koma libre Na koma libre Na koma libre u Liberté Mama, mama. Utanga na yon to kabona bandeko e na koma libre o. Pako nangai na futaka e. Eloko ninyo lingi na nzoto nangai bandeko e. Na koma libre. Na koma libre, na koma libre ou. Utanga na yon to kabona bandeko e na koma libre ou. Na koma libre, na koma libre, na koma libre ou. Tikala libro na sala hoyo motemelingi mama mama olinga kolobisa ngai te bandeko e na lukati na ngai na yebate bandeko e oh opanza ngai sango kisasa mobimba e olinga kakutu ndeko bomangai na koma libre, na koma libre ou. Liberté, liberté, na lingi na tikala libre na sala boyo monte melingi, mama mama. Pako nange na futaka e. Con niño lingina nsoto na ngai bandeko e E pa ini ngai na kende te bandeko e Buku na ngai apako botolo bandeko e Pase por na ngai o botolo bandeko e Na koma libre Na koma libre Na koma libre ou Kala libro na sala, voyo motembe ningi,
ma mama. Eloko nino lingi na nzoto na ngai bandeko e. Uta ngai na yo toka bona bandeko e. Na koma libre. Tangai na yo toka bona bandeko linga kolobisa ngai te bandeko e. Utangai na yo toka bona bandeko na zuwa ya ngai nzoto e. Utangai na yo toka bona bandeko na konda kananga lisusu te bandeko e. Onde la tegewa. Na koma libre. Na koma libre. Na koma libre. Utanga na yo to swana bandeko kangelanga ielongie. Utanga na yo to kapana bandeko botolanga ipase pore. Nakoma libre, nakoma libre, nakoma libre. Liberté. Liberté, na lingi la tika la libro na sala, oyo moteme lingi, mama mama. Avec Paconce, la voix qui caresse. Bonsoir. Patrick Paconce, Yebisa, Patricia Zinga, Salah. Kim, ambiance, ambiance premium de Kim. Yokasso. La meilleure musique vous attend. Une grosse ambiance. Voilà qui est attaché. Patrick Paconce, c'est Papa Wemba et Paconce. Elle est là, la commission. Je suis un peu plus de temps.
Patrick Pacons. Patrick Pacons. Tous les samedis, tous les dimanches, pour participer à votre émission, envoyez votre nom 24 heures avant le show par SMS 099 880 30 11 et sur Facebook Kin Ambiance. Kin Ambiance, toujours leader.